Baindo, totelema, et c'est mon PC comme je suis sur le Corabino. Et pas wana bozomi pensa ebele ko lande émission vers la conscience, émission éducative, émission élément objectif moko ko lakisa moto moindo ya uti wapi ya komi wapi pays azali ko kende wapi ne mokolo na mokolo to sala ka effort ya ko landa ka bay oyo bazana makanisi ya malamu soki to sali na émission o e portera toujours un plus na bomo ya bayindo lelo bayindo bi pa nyonso bavandi passe na passe. Bayindo bazana États-Unis d'Amérique qui passe. Bayindo bazana Haïti passe, na Jamaïque qui passe. Ah on a quatre Afrique ko loba ko tuté. Ah ne ko li felo. Pona nini ki bobole pa ya bayindo. Pona nini kaka bayindo mutu banyo koma. Nena mokolo molelo masolo mse kozala. Pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres? Topé pona nini bayindo bakoma babola. Nena mokolo molelo to kosola lisusu na moko ya bapanzi sango o mokolo na mokolo. Soko bana bango na tina ya ko sosolisaka ya bayindo ndeko ndombele botale nina mokolo molelo masolo na mseke ko ba lisusu kaka na bango ndeko ndombele botale mbote na biso mbote ndeko na ngai tambi mbote pena bandeko yonso badwi bongo libako ya kolanda biso mokolo molelo ndeko ndombele Afrika o ezali continent le plus riche du monde par rapport à Europe est télématé sur 100% ya bomengo to pour l'Afrique yemo kaza na 60% ya richesse avec baye bavandi na kata Afrika to pe bomo ya bayindo bavandi na kata Afrika ezape bomo ya pasi ya koleka mokili mobimba to lobani ndenge ba misusu balobaka eza po toza ba descendant ya moto oyo amonaka ya koko oyo ya biso amonaka mutakala ya papa na ye Noé to pe tozali ba descendant ya Esaú oyo ndeko na ye yibaka kibokonzi yango to sala ya bayindo mokolo na mokolo bako konyokoma moyindo esika nyonso avandi li pasi na mingi mingi tozoloba yango bayindo bavandi na kati ya Afrika bomoi na bango pasi na pasi tosala nini pasi yane uti wapi mpe banda ndenge nini toyebi te ndeko ndobele nini kotalisa ebele batelespectateur na ngonga oyo bazolanda biso maloba epai na bino ndeko ndobele botali matondo lisusu ndeko na ngai tambi tango bolobi koko na biso amonaka bolumbu ya Noé nayebi te koko nini koko ya banani koko nini ya moindo oyo azali descendance ya Noé na yebite Cham bayindo baka ba Cham te to zwaka te to salaka amalgame de ya makambo te omoni mondele azé malin alukaki ati ya confusion na mitu ya bayindo lelo bayindo ba yebite par où commencer babandela wapi bato bakei na biyamba to ba église balobi pauvreté na biso c'est parce que tokangemi na batata basi tokangemi na banoko tokangemi na bankoko tokangemi na ba mama lopango ba mama ya quartier pauvreté wana église elimboleli yango bokangemi na molimo moko ya mabe songolo tokei na bahomme de science balobi pauvreté wana minyoko wana bakisa niveau d'étude tokei na bahomme politique basusu balobi esengi mondela zonga basusu balobi souffrance oyo poto yebi komikamba te tosangisi bizaleli o misato to bakelashi o misato to ba réponse nyonso po na pasi yango ya bayindo ba réponse nyonso po ya pasi ya bayindo tokomona que bato wana nyonso babundaka ko traiter ba effet no ba cause ngeta ezelo ko moto azé ko bela asali forte fièvre soko bako lukako calmer fièvre mais bako yeba bako recommander l'examen pour fièvre c'est maladie fièvre est un indice ya ko lakisake anomalie moko c'est quelque part mais oui moto que fumer et c'est pas nani te et lakisi anomalie moko c'est na moteur soit te bati mafuta mabe soit te biloko bandi ko kufa na kati ya motuka ndenge moko na fièvre bisowa bato basuka ka basolimita kana ko traiter fièvre nzoka nde na sujet oyo bopesi pourquoi
les Africains sont tous devenus pauvres. Po nini ba indo ya Afrika ba komi bongo ba bola. Mais c'est mon tuna malam. Si kanga pe na kozongisa to koma ki ba bola na tango nini. Ba indo ba uti ba bola ute bandelite. Ba indo ba uti ba bola ute bandelite. Ki bobola ya ba indo eyei na tango ya brassage na biso ya bofuti nyongo ya mbotoloba. Tango lo poso pembe ba yei po ya bofuti subiso nyongo. Nde mondele asalaki étude tango ba yei na 1482 ba kozonga tango ba koyana ba missionnaire nde bandeli ya pasi oyo elembo nango eze symboliser na bokwei to na bozwi bateme ya roi Nzinganko roi wazaki kozwa directement et pas ya Nzambe afukameli besikolo ya ba missionnaire ndakisa kaka wana eboti boum ba indo batekami lokwa nko ndeko ndombele tolo ba indo ezaleli oya bobola basana ngo lelo ba indo basala bongo te ba yende kokoma nde babola ndeko tambi moindo nda civiliser mokili o esalaka pasi na ba homme de science ba yebi kotangisa yango na bana te moindo nda civiliser mokili moindo nde mère ya civilisation Afrique berceau de l'humanité nyonso oyo mokili ezali kosalela lelo nyonso oyo mokili etelemeli lelo fondation mobanda ezali nde Afrika biso nde totransformaki age ya Pierre Poli age ya Pierre Taye age ya métallurgie biso nde bayindo bankoko bayebaki kozwa mabele balambi ekomi ebende tosalaki babwato tosalaki bakongo na biso tosalaki makwangola tosalaki makonga na lolenge na biso lelo moto alongwe acteur moyindo alongwe acteur ya mokili akomi observateur motali poalia il faut baya kokumbela yebilia oyo bazwi soko basoso epola soko biloko ni bakotia formol bakumbeli po asala il faut baya kosalela ye po alata il faut baya kolatisa ye yango na sous-vêtement ya tombolezwa ka valeur na Afrika eloko kuna eza prêt à kobwaka bakobwaka te lelo biloko ta se yawa te ata bobongisi yango bilokos te eze bilokos wana mais yango ne se kolakisa niveau et du niveau trop élevé à pauvreté ndenge nini moto alati mukadi na ye tie nzuluki ne sika bwaka akanisi te na pesa ngo netambi pe netambi ayambi yango maboko ya kofungwa eze kolakisa niveau trop bas oyo zena yango ze ko ramasser na basufa sombaka yango to soka yango fele te mais justement soko kuto sombaka eloko eze prêt à kobwaka eze kolakisa niveau oyo mondele ya komisi biso batne ko bakolanda bande ko babalandi ta mosuba koloba bino makambo nyonso zalaka be mondele nyonso komaka kwa kilike mondele ata moto a détourné mbongo ko mokonzi bango na fumukuso mondele kaka le comment le langage moko boezali na mokolo ko plaider kaka ko tambele mondele azende kuna yote te azande ko sila na ebisa yo azende kuna yote oze makila ndenge moko po c'est rouge mais makila ya mbwa pe c'est rouge te mbwa sa nyama makila na ye pe c'est même couleur omoni soko mondele azaki ndeko na yo lelo tozali kokenda na 12 millions de morts na guerre na biso à est oyebi akotisa guerre wana mpona bolamu na ye guerre wana eza moko ya instrument ya métier ya pauvreté awana epai na biso na république démocratique ya Congo mais botala bato baza nzonga njinga ya bamboka wana esika cortez ekobima esika uranium ezeko bima esika ba minerai ya lolenge na lolenge ezeko bima metala ba habitant ya eteni wana ba bola lisusu koleka bazata na seconde te ko sepela na bola mona ba nzoka nde na bato yo misato na ba classe yo misato élite intellectuelle ba homme religieux ndamba homme politique bango yonso bazé victime ya eloko moko mauvais enseignement, mauvaise éducation. Mondela Djuba homme religieux a formaté bango. Bon, quand on a biso bayebaki, mosali na nzambe o nyonso
azena elembo ya kokokisa likambo moko songolo ya tata akeli likolo na se cordonnier tango bato bazali konyata basende na nzela ya zamba inspiration ye aluki soko kauchu na nzete abandi kosala tete esali sandale bato balata po sende tu babango lisute mosali na nzambe cordonnier ko mosali ya nzambe asungi bato bazalaki kolela pa ya nzambe po tango yo sali losambo okangi miso lobi nzambe tozali konyata basende nzambe asalelo sapato esiko azalaka na mokila molimo te akoinspire ndeko na yo moto oyo azali na bilembo ye wana mosali na nzambe bato bazali kokufa soko epidemi moko ye bokoti mboka ekoti na kolela kolandela bilembo bainspire moto moko akoti nzamba aluki nkasa asali nkisi eyei kosunga bino mosali na nzambe mondele tango ayei adeforme aformate cerveau ya bato installe programme nini mosali na nzambe moto atiaka biblia nasali peka elumba sura masasamba ye wana nde mosali na nzambe mosali na nzambe nani bato bakokata kapongi ya bato 5 heures bazali kobelela nzila wana nde soit disant mosali supo kobenga pe masopa za mosali ya nzambe mena lobi ye pasteur poala la malamu aluka nani aluka nani akosana mbongo mais po nini asambelaka nzambe takitisela ye ndako te soko tokozala na mental wana yango réussite mondele yango nde réussite mondele a formaté bahomme religieux a inculqué a sali bango bahomme religieux na dimension pe na lolengo ya lingaki basala na makanisi na ye donc église wana yonso lelo soko lobi na ye kaka nzambe ye moko alatisi nzambe mondele moko alata couronne aze nzefu ebele ekita afanda na kiti asimbaka nzete soko oyebisi ye kaka nzambe bango moko bayebike nzambe basambelaka mondele wana bomi histoire ya bato yonso baexcelaka epai ya baindi biso Noé biso Abraham biso David biso baindo basangi histoire basangi ebande non masolo ba délige ndeko dobela zo ndima biloko bizangi tina masolo ya Josué masolo ya mangobo wana masolo ya mangwau nalobi mais bazangi esika ya kolakisa source ya moindo na biblia na ba tanto balobi to utaki na chame donc ba attribuer pasi ya moindo o accepter yango ba bimisio que oze ici na bato yo biblia elobela mababe Shama monaka bolumbu ya tata na ye balobi yo moindo outa na Shama soko te bakei na Esau wazalaki ndeko na ayibaka ye bokonzi akabaka botekaka bokonzi epa ndeko na ye soko ba faire accepter yo boumbu na bozoba soko to bandi ko remonter na ino kaka mokanda yango livre le plus controversé du monde mokanda mazangi ntina Bible beaucoup peso pesa pe ba réponse na ba problème nyonso ya humanité biblia ndeko tambi barabe bazui solution na makambo na bango na biblia te ba asiatique bazai ko résoudre ba problème ya bomo ina bango ba situation sociale na bango ba simba ka biblia te mais bino bato bo simbi biblia situation nini oyo bino si bo régler na bible metolandi awa na tambola kina elemo ba mindele ba yaki ko senga pardon awa bamindele baye kosenga pardon awa epai na biso na ndenge tokosaki bino au nom de ya soi-disant chrétienté to esclavagisé bino to dépouiller bino mais biso te ngana mesani koloba soko bilili bisei otendaka compte ya grandeur ba makambo ko koloba na média ndele balobaki baye kosenga biso pardon pour bamemelaki biso bonzambe ya lokuta ndeko tambi mokili ezalaki ya kobunga baindo babungaki ezalaki na azaro te nesongi ya nzila fumukusu kia muzala mpanda na ngola batelema te tata keli likolo na se amonaki ke mosala ya mfumuki mbangu kolandela bilaka tango nango ekokaki longi motangisi moko esengelaki aya yango bazwi nesongi ya nzila fumukusu kia muzala mpanda na ngola bapesi bango nsiku bapesi bango mibeko bya mikela ndenge mokili etambo ekelamaki loi ya nature tango fumukusu babandi koteya sango oyo bato bazali komona ye lokola azali kosala théâtre comédie mais
na image ye na kumbeli bino na permission na bino tango tokotia bande ko balanda bamona loposo pembe atiki bamboka. C'est vrai, o ba bayaki bakoki bazala pe ba aventurier, ba bayaki bakoki bazala pe bato te, mais to komi na tango ngo. Mais mondelo lokola lukaka ko récupérer makambo. Alukaki a distraire bato. Pardon wana. Bolimbisi wana esengela kiteleka na ndenge bande ko bakolandela. Po bango moko balobi toye ko senga bino bolimbisi na ndenge to kosaki bino no ya soi-disant chrétienté. Bonzambe lokuta. Bonzambe ya lokuta nde to kumbela kibino. Donc tito zotambo na buku wana na sali peka to zoganga nzamba lobi boye. Mundela yedi kesa na ngoma solo. Mais théâtre ya mangobo ya jouer. Mundela yebi azeko se moquer na bino. So boye ba ngondenge nini ba makambo kesa ya lokuta. Mais to lobi mokobi misala ya 1921 ba yeyi na elekoyo. Ba yeyi ko tangisa mokili. Maye bato ba yebaka te. Nani wana? Mais fumukusu tango oyibi to meseni kolobawa tozala te ba contemporain ba bazala kana tango ya likambo me ba saisissa opportunité te naze ko rappeler lokoyo mbalombala naze ko lekaka na ba manaka te lokola bango moko fumukusu ba ko milobelaka te lokola pe bana ya fumukusu to religion africaine ba ngunza ya fumukimbango ba lobelaka penza fumukusu te mokili sala lokola ko bosana te. Basé le seul maître à bord na elekoyo oyo bako kangali susu singa te na 1921 donc ça confirme que ça motinda mi nzambe pe ba yilo mena lobi ndeko tambi na yebi ndenge na affirmele yango te c'est-à-dire na mongongo ya konganga na lobi fumukusu nde mokobi misala ya 1921 bangonde bazana na elembo ya kosangisa mokili ya lelo na tango ya lisiko ya fumukimbango na 1921 donc on doit tolanda nanu élément au kumbelela kibiso poto ko na kati ya masolo biso ba téléspectateurs ba numéro za affiché wana bino bande ko rozwa liba ko landa biso na nzela FM au fréquence ali 89.0 pour réagir na WhatsApp topé na appel normal na 082 319 22 25 082 319 22 25 topé na 089 73 29 974 bande ko na registre boza prêt bo bana sele biso élément oyo nde kondomé le botal ya sele ko biso. Nous avons tenu cette conférence dans la même cité de Berlin 120 ans après. But this time we invited African representatives to be with us. Mais cette fois, nous avions invité des délégués africains afin de se joindre à nous. By Christian representatives of the 14 nations that were present at the 1885 conference. Par les différents délégués des 14 nations qui avaient été présentes à la conférence de Berlin. These countries were Austria-Hungary. Statements were received and forgiveness was graciously offered. Et ces déclarations, ces confessions ont été acceptées gracieusement. By an invited African Christian delegation. En invitant les délégués africains. Representing each of the regions représentant chacune des régions that were colonized by Europeans. Qui ont été colonisées par les Européens. Since the Berlin EARP conference of 2005, depuis la conférence de Berlin du PREA qui a été tenue en 2005, to come to the Democratic Republic of nous Congo. sommes honorés d'avoir cette opportunité de venir en République démocratique du Congo. The heart of Africa itself. Le cœur de l'Afrique lui-même. Where a European delegation stands before you. Où les délégués européens se tiennent devant vous. To offer messages of confession of sin. Pour vous offrir un message de confession. Today there are 4 nations that will bring national messages of repentance. Aujourd'hui, nous avons 4 nations qui vont amener un message de confession. But we are here to carry the complete repentance of Europe. Mais nous sommes là pour apporter la repentance, la confession générale de l'Europe. Relating to the sins of Roman Catholic Europeans in DRC and in Africa. Une confession relative aux péchés de nos ancêtres ici au Congo, en Afrique. Corporately bringing to this conference. Nous voudrions mettre l'accent que nous venons ici à cette conférence.
all the European nations who were involved in the 1885 conference. Toutes les nations européennes qui étaient impliquées à la conférence de 1884-85. In particular, we carry our brothers and sisters, the French, Spécialement, nous apportons nos bien-aimés français and the sins committed in nearby countries, et ainsi que les péchés qui ont été commis dans les pays limitrophes, like the Republic of Congo and Gabon, en République démocratique du Congo et au Gabon, Cameroon and Central African Republic. au Cameroun, en République centrafricaine, Also those of our brothers and sisters, the Portuguese, ainsi que nos frères et sœurs des pays colonisés par les Portugais, and their sins in the Congo, ainsi que leurs péchés commis au Congo, in Angola and Mozambique, en Angola ainsi qu'au Mozambique. and the islands of São Tomé and Príncipe. Sorry. And the islands of São Tomé and Ainsi que Príncipe. les îles de Sao Tomé et Principe. Hein? We, as the nation of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Nous, en tant que nation du Royaume-Uni de la Grande-Bretagne, confess and repent of the sins we have committed against Africa and Africans from many nations. du pays de Galles et de l'Irlande du Nord, confessons et nous repentons des péchés que nous avons commis contre l'Afrique. Competition with our fellow European nations for imperial domination in the world that contributed to the scramble for Africa. La compétition entre nous Européens pour la domination impériale dans le monde qui a contribué au pillage de l'Afrique. The imposition of the empire spirit upon Africa, robbing Africans of their identity and destiny through an ideology of superiority. L'imposition de l'esprit de domination sur l'Afrique, dérobant les Africains de leur destinée et de leur identité au travers d'une idéologie de supériorité, ceci a été imposé à tous les niveaux de la société. Taking rather than giving. Au lieu de donner, nous avons avidement pillé l'Afrique. We greedily pillaged Africa, taking gold, silver, copper, diamonds, oil, and many things. Nous avons avidement pillé l'Afrique, prenant l'or, l'argent, le cuivre, les diamants, le pétrole et les autres richesses. We dehumanized Africans, calling them black ivory, perpetrating the evil of the transatlantic slave trade. Nous avons déshumanisé les Africains, les appelant des nègres et perpétuant les mâles dans la traite négrière. Covenant breaking. Nous avons rompu les alliances. We lied and deceived African leaders into signing away their rights and their lands for trivial returns. Nous avons menti et trompé les leaders africains afin qu'ils nous vendent leurs droits pour peu de choses. Allowing our nation to be a seedbed for a global demonic spirit that today, through globalization and unjust trade patterns, locks up the destiny of nations. Nous avons ouvert les portes de notre nation à travers la globalisation aux esprits démoniaques qui empêchent l'autre nation d'entrer dans leur destinée. Shedding innocent blood through wars of conquest, economic and social displacement, and unjust governance. Nous avons versé le sang innocent à travers la guerre et des conquêtes en effectuant des déplacements économiques et sociaux au travers d'une gouvernance injuste. Corrupting the agricultural patterns of African nations so that instead of growing food for its people, we encouraged cash crops to be grown to satisfy our affluent lifestyles.
Nous avons corrompu le système de l'agriculture des nations africaines pour satisfaire nos propres intérêts au lieu de nourrir le peuple. Presenting the gospel to African peoples without separating it from the unholy alliance with the empire spirit. Nous avons présenté l'évangile en Afrique en la mélangeant avec l'esprit de domination, l'esprit de l'empire. All these things We are truly sorry and ask for your forgiveness. Pour toutes ces choses, nous sommes sincèrement désolés et nous vous demandons pardon. Africa. Je parle au peuple africain. Ich möchte als Deutscher Buße tun hier. I want to repent before you as a German. Je voudrais me repentir au devant de vous en qualité d'Allemand. In the Berlin Congo Conference of 1884-85, À la conférence de Berlin de 1884-85, he said that it was in the name of the Almighty God. il a prétendu que c'était fait au nom du Dieu Tout-Puissant. The Germans believed that they themselves could be very friendly. Et les Allemands ont cru qu'ils pouvaient être en bon terme avec les autres. And that they decided to help you. Et qu'ils s'étaient décidés de vous aider. But even 200 years before 1885, Mais 200 ans avant cette conférence, we had won a lot of from the treatment of Africans and the colonization of Africa. nous étions au courant de mauvais traitements de la colonisation en Afrique. The biggest sin was to undress Africa Et on était là pour opprimer l'Afrique and to bring domination into Africa. et apporter la domination en Afrique. Yes, we gave you nothing, Oui, nous ne vous avons rien donné. but what we did was to export poison theology. Mais tout ce que nous avons fait, c'est d'apporter une théologie corrompue And we served you badly. et vous amener de mauvaises choses. We regret that. Nous le regrettons. Are so great. Nos péchés sont tellement innombrables. Please, S'il vous plaît, we ask for forgiveness. nous demandons pardon. God bless Africa. Que Dieu bénisse l'Afrique. I am a Roman Catholic, Je suis catholique and I'm here to confess the sins of Catholic je suis, against Africa. je suis de l'Église catholique romaine et je suis ici pour confesser les péchés des catholiques contre l'Afrique. As a Roman Catholic, En tant que catholique, I identify with the sins of my forefathers as sons and daughters of the Church. je m'identifie avec les péchés de mes ancêtres comme leurs fils et filles d'Église. I ask for your forgiveness. Je demande votre pardon. Nous, en tant que chrétiens représentants du royaume de Pays-Bas, soutenus par le mouvement néerlandais de prière, la coalition de réconciliation néerlandaise et l'Alliance évangélique néerlandaise, reconnaissons et confessons à partir du milieu du 7e siècle, avons introduit en Afrique du Sud
le commerce des esclaves et bien de l'esclavage. Que pendant le XVIIe et XVIIIe siècle, nous avons exporté beaucoup, vraiment beaucoup d'Africains de vos propres côtes comme esclaves en Amérique. Que nous avons donné naissance à l'apartheid. Par cela, nous avons façonné le mensonge que les Blancs étaient supérieurs aux autres. Un mensonge qui s'est répandu et a eu comme résultat le manque de respect pour le peuple africain, pour leur intelligence et les aspects humanitaires de la présence européenne en Afrique, sur base d'une attitude de mépris pour les Africains et pour protéger nos intérêts commerciaux. Que dans certains domaines de diplomatie néerlandaise, européenne et internationale, l'attitude d'impérialisme reste encore présente. Nous confessons ces péchés à Dieu, à vous, représentants de l'Afrique et de la République démocratique du Congo, et vous prions votre pardon. Avant que la Belgique se répande, nous invitons 12 frères représentants, 11 frères représentants chaque province du Congo qu'ils s'avancent. Before Belgium presents the confession, we would like to invite 11 brothers representing 11 provinces of the Congo. Et qu'ils s'asseyent par terre comme on nous a mis par terre. To come forward and sit down as we are doing now. Yambo Belgique tubela tosengi na bandeko zomi na moko bayeba kotalisa bituka zomi na moko ekolo Congo bavanda na mabele ndenge pe bango bavandisaka biso na mabele. Chers frères et sœurs du peuple congolais, nous sommes ici de la part de la Belgique. Nous sommes à deux, parce que la Belgique consiste en deux parties, la Flandre et la Wallonie. Et donc nous représentons la Flandre et la Wallonie. Nous nous rendons compte que nous avons une grande responsabilité vers la DRC, mais aussi envers le Rwanda et le Burundi, qui ont été nos colonies aussi. Nous représentons aussi le mouvement de prière de Belgique et aussi les deux alliances évangéliques, l'alliance francophone et l'alliance néerlandophone, dont nous avons une lettre signée par les deux présidents des deux alliances, que nous allons lire maintenant. Lettre de la délégation belge pour les délégués congolais. Je commencerai en néerlandais. De Evangelische Alliantie Vlaanderen, samen met de Alliance évangélique francophone de Belgique, au processus de réconciliation entre la Belgique et la République démocratique du Congo. La réconciliation est un devoir biblique pour tous les chrétiens, dans la ligne de la réconciliation accomplie par Jésus-Christ. Nous reconnaissons et regrettons profondément que durant la période de la colonisation, beaucoup d'injustices ont été commises par les autorités belges et par le peuple belge, et que beaucoup de souffrances ont été imposées au peuple congolais. L'occupation injuste et la soumission de groupes de populations autochtones, le travail forcé et la violence terrible qui l'accompagnait, les millions de morts, les innombrables atrocités, le pillage des richesses du sol, les nuisances aux économies locales,
les humiliations et le mépris, l'instauration de divisions entre des tribus et groupes ethniques et beaucoup d'autres méfaits ont dû être ressentis comme profondément blessants par la population congolaise. Ces méfaits doivent en fait être considérés comme des péchés nationaux et sont une souillure honteuse pour notre pays qui se proclamait... Les téléspectateurs vont réagir. Non, le moment est au moins 1h17, 1h27 comme ça. Tokatika kapeta ndezengunga. Donc son mutu na posa na bandeko balingi bazwa yango mobimba babengi na numéro na bino bakozwa yango. Po eloko wana tango esalemaki na bokambemi ya ndeko Ngalasi. Pasteur Ngalasi nde a organisaki makambo wana. Mais chose bizarre, chose curieuse. Sima ya makambo pasteur Ngalasi akoki koyebisa bandeko na église na ete que makambo yonso nga na teya bino tous temps eze makambo lokuta pona uti ko yamba bato bakumbela ka biso église ko panza na tete ko ndombele. Mais tina na yango ya kozala eze. Tele malo ba na église ke makambo na teya ki bino ze lokuta. Mais tolobi tina na yango ya kozala eze ni soke ze ko véhiculer lokuta. Po kolo nango kolo eloko akumbela ki yango yeyi alobi eloko ye na kumbaki yango détruire mokili. Eze ya lokuta yango nga na dominele yo. Mais yo kenda renonce babikisi yo. Kenda ko bisa bango ngapelo kwa bino na zaiki ko kanisa mo mokanda ya sembo. Mais ba kolo nango ba yeyi balobi ezalaki moyen ya ko coloniser biso. Ozota la gravité li kambo wana ozolo belela wana ke ba yote bandimike. Mais bandeko balandi element. Bandeko balandi element. Biso te. Bandeko balandi element. Et les cas qui ont un centenaire pour bandeko na biso ba protestant. Omoni tozaki ko ba pauvreté. Po nini baindo ba komi bongo ba bola. Baindo basé de vie na ba classe yonso misato. Basé de vie na bonzambe, basé de vie na science, basé de vie même na politique. Ba politicien mindele enseignant bango ya ko linga mabele ya loposo pembe. Balingi te mabele na bango. Ose politicien, ose mokambi na mboka moko songolo ya Afrika, mais po ya bolamu ya Européen. Bakuta ka cahier de charge. Lokola basé produit façonné installé par l'homme blanc. Basé na tango te ba dénoncer ba cahier de charge. Moto meka ko dénoncer ngo Mbuta Lumumba, Bota la sort. Moto meka ko dénoncer ngo Kwame Nkrumah, Bota la sort. Moto meka ko dénoncer ngo Mbuta Sankara, Bota la sort. Moto meka ko dénoncer ngo Muse Kabila, Bota la sort. Ngai tango yonso na yoka motema pasi tango ne songanzina fumukusu kia muzana panda na ngola baze ko défiler na ba chaîne ya télévision bato baze ya kolala pongi na tango yo esengi lisute moto alala oto zena eleko ya kolamuka yango batindeli biso moto mobimba ze ko sukuma biso dobo makambo bayindo bayeba na bango yango te moko yeba yango ndengeni po mondela salaki rupture baindo yo bazalaki na pouvoir ya transmission ya boyebi ya savoir ya makamboni bango wana ya kumbaki ba oyo batikalaki awa adorationner bango a façonner bango na posa na ye bakoko na biso yango bakenda bombo ebaka ke biso touti na bakoko na biso ya ebandeli koko nzala mpanda na koko kiteleki namu mwasi na mobali menace koloba yango koko nani nzala mpanda na koko kiteleki nambo koko nzala mpanda ya mobali koko kiteleki nambo ya mwasi bango nde bakeli baindo banso bango pe kuna soko bazalaki na meleke na bango na sedeke na bango ingeta ya bazala ba kombo ya bato basala baboti ba loposone so mokili mobimba lelo mais tolobi papa verki c'est là soit réponse te oui bien ba doit réponse te nzambe na komito na ka moto moindo auta wa te ba doit la réponse te po ba kutanaka na siku te mais lokola asusta biso c'est ka toi biyano ya nzambe na komitunaka moto moinda uta wapi moto moinda uta ne bandeli na bakoko na ye ya mwasi na ya mobali na mabele ya yambo ya mokili Afrika kongo ya koko ngwa mobali dalobi koko nzala mpanda na koko kiteleki nambo ba téléspectateur bozoka koko ya baindo ya liboso nani koko nzala mpanda koko kiteleki nambo bango nde baboti baindo nyonso
et pas na bango kuna meleke soko na Sedek ingeta kuna izanangi na izanami ingeta donc mais netam il ne change pas, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Nzamba bongo na kate ndenge ba komina mokanda na bango soko na tango ya kala na koko moko nde ba chinois ba botami nde ba indo ba botami nde ba loposo pembe ba botami mais loko abongo alite le lope na libota ya tatatami mona liboso ko kesa la chinois mona mibale azela za moyino na bota chinois ndenge bongo siko utaki na loposo pembe ndenge mokile uti na koko moko ndenge koko liboso abotaki barasi nyoso ndenge te nzete ya mbila ezena mandalala nzete ya kokotie ezena mandalala mais moto na soko nzete na nzete ezena ibandeli nango koloba te lokola ezena mandalala eutaki na mokokoli moko esika moso ebotami kokoti esika moso ebotami mbila te mbila zene bandeli oyo enseignement oyo zaka ka fumu kusu mais tolobi siku merci mon wanza te soko bomoni biso botoze parmi do ba fruit bana oyo ne songia nzila ba dwei na pamba pe bazalisi ba miseleke te ba je belé otolo bakaba mitu rouge ba jeko ba kambanyoka motu rouge ataze mo selekete d'une manière générale ndenge to kobenga makotika la kobota kambanyoka te donc motu na moto sobotaka oyo moto na moto ze ko reproduire oyo yasali espèce ze ko reproduire be espèce na ngo yasali ba tester so kota ndeko nomeli bandela na lokoko ya moto moyindo nani toke to sunga ba téléspectateur tolobi pesa biso tango tango tozali koloba tozongelaka te mpo tozali na sujet moko kala mingi te bokoyebisa biso ke tokomi na suka tolingi tokóma na esika oyo bato bakocomprendre mpo nini pauvreté mpo nini pauvreté soko tosimbaki baexemple ya esika touti koloba na bayindo touti na koko nzala mpanda na koko kitele kinambo mpo bato fo bayeba origine na bango moto ayebi histoire na ye te akokoka kobongisa présent te akoyeba kobongisa kolengela avenir na ye te wana définition histoire voilà donc bato il faut bayeba esika touti mpo balengela lelo babongisa mpe lobi esika tozali kokende bahomme de science bahomme religieux bahomme politique bango nde basimbi kozala ya bato bato wana nyonso bazali kosimba etuluku ya bato tokei na bahomme politique basimbi etuluku ya bato bahomme de science basimbi etuluku ya bato bahomme religieux basimbi etuluku ya bato bato wana nyonso balobi na bato wana nini balobi na bato oyo mondele alingaki baloba na bato balobi na bato oyo mondele alingaki baloba na bato na la politique ati bango na monoko division pour mieux régner bapoliticien entre bango bayokanaka te opposition na biso ezali bazie plus baennemi politique nesika bazala badversaire politique bamitelanaka bacroc a jambe politicien alingi oyo kuna esimba kutu te mpo mokili eyina ye baseka ye soko esimbi te banani banyokwami peuple tokei na bahome religieux bango nde bazali formé mpo bateya bato bomengo moko imaginaire bokonzi ya likolo oyo bango balukaka te oyo bango balukaka te ya bana ya nzambe ye mpe azoprofite kolukaki bokonzi yango tolobaki mokolo mosusu na manaka na bino soko pasteur abeli akendaka kozwa soin na bamboka oyo ezali na batraitement avancé oui eza nzoto mosusu eza logique soko bandimi babeli prier sans cesse kota jeune prière batata basi na yo nde bazali koanfute yo te ndeko tambi nalingaka soko tozali na manaka na bino torespecte bato bazali kolanda topesa bango mwa maye ya ntina c'est-à-dire bango bazali kotala me bazali komona te mpo babangisa bango soko moto auti église azongaka abe na kobanga mpo losambo na bango ezali kaka démon ndoki obalaka te mpo mama lopango wakanga yo pasi oyo mpo tata mosino asengaka oliputa opesa te te bakoloba te ke basi bozali kobala te mpo mibali bazali kosala te mais oui pauvreté oyo mais ndeko tambi donc si bandeko na biso basi bazobala te boye mais tango nzambe akeli basi akeli mibali mais déjà akeli mabala te mwasi na mbula moko akoluka mobali mobali na mbula moko akoluka mwasi mais lelo ekomi démon ekomi eloko mobimba moto akangamela soko une trentaine de journée na losambo mais mpo mibali bazali kosala te na mboka ya bapauvre facture yango ezalaka nano
kimbonana présentation prédot dot ezo comme na ba 6 000 $. Na moto yo asala ka soko na boulangerie ba futa kaye 70 000 francs congolais et soko 45 $. Akobala libala ya sumé la mukoloni mbulani kindo kezate te kindo kezete bango moko ba pasteur bango moko ba pasteur bayaka mingi ba célibataire demoni na kangaka bango moko comprendre que soki église etondi ba saleli ba cotisation abali ajout de délivrance était ba pesiende makoki école fo mokuso mais to éclairer bandeko to éclairer bandeko pasteur ayebi soi-disant bonheur moko imaginaire paradis moko sika tomate mbumeka monene ogwa kokoti sika kuna balion na bambolo ko bazaka baninga bakendaka ko sokola mai sika moko wana pasteur montayebi pasteur wana soi-disant yebi ke kuna or nyonso eze ya kolukate na paradis même moto ali boso ko espérer paradis eze yo pasteur. Mais pour nini bango ba komi ba riche awa bango ba zilite royaume de cieux pour ba koma bato ya mbongo bato ya misolo bango ba mikomeli ba riche awa na mokili ya mosuni soit disant non l'exploitation de l'homme par l'homme otuninga pourquoi mais motuna na bino motu ya masolo na biso pour nini afeli ke komi bongo bobola ba faire accepter moto mobola ki bobola ndeko tambi moto nde mobongo li ya mokili. Nazalaki quelque part na Delvaux nakendeki matanga ya nengwa moboti ya ngunza lukau ko uta na bango Angola to kaboli pe lisusu mawata na sima ya ngonga tomoni moto mobimba balabala ezalaki ko chola mai esila kate mais moto mobimba aluka kaka ko bato yonso ati pavement au moins soko na 20 parcelles mais na balabala bande pa na ye te mapango soko zomi tukuna mibale na mbongo na ye bato nyonso balekaki mokolo wana koto wana bazeli kokama oh balabala oyo ekoma boye moto nde mobongo li ya mokili ezalaka boye te moto mokonzi ya mokili nsima ya tata mokeli azali kobakisa yango tolobi évolution yango tolobi développement. Mais ma pasteur va faire accepter bateau que tu es observateur. Balekinzila, oyo mokili na biso te. Mokili na biso ya vrai zena lola. Mais même pasteur wana, soko mondi me l'hôtel ndoto qui a koufi. Alors dit esprit de mort. Église mobimba faut imposer bino boko talo sam. Pona ye faut balota ke ipoto. Mais eze confusion. Pour mon paradis, faut koufate. Oh faut mon paradis. Ils ont soutenir les rois. Mais paradis c'est quoi? Paradis c'est après les rois. Bangolo quoi va passer parce que parfaite communion en Zambé. Donc paradis va être comme ça pour bénéficier de notre photo. Mais oui. Mais si quatre sont aux zongi. Nzambo ya tchaki ebele ya bomengo na mokili oyo. Ya Nzambe amona kana mai na se ya mabanga amona kalelo amona kalobi pe libela na libela. Ayeba kiteke biloko wana bomengo wana ya tsena mabelo ezena ntina te. Ponya tika yango na lola te. Ati angwawa na mokili ya mosuni po asala lisusu enseignement mosusu et ya ko contredire volonté na ye baloba na bato bomengo ya mosuni ezena ntina te. Mais c'est de n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. Te bande ko balandi esimba makanisi na bino. Ba pasteur basé ko faire accepter bino pauvreté. Oyo la lisi lelo Afrika. Ndeko tambi balo poso yonso ba yebi que monde ya concret mokili ya likokisi ezende mokili ya mosuni. Monde physique. Monde physique. Nzoto ndeze na poselia. Nzoto oyo ndeze na posa elata. Nzoto ndeze na pose melamai e sala molimo te. Nzoto oyo. Alors molimo soka lati nzoto akokisi oyo ezene na mokili ya mosuni. Soko kokisi awa te kuna na mokili ya molimo komi makambo mosusu. Sikawa enseignement ya ba esclave yango ba ye mero le poda lobi yango na ba missionnaire tant passé ko yawa. Bo désintéressé na sauvage noir. Bo mengo na bango ya mabele. Yango to loba ke biloko mokili za nango na tina te. Ba téléspectateurs pour ces belé to ça dans des condomés les beaux réagir na ba testo na ba numéro affiché bino pe ko so liboko na national FM au 89.0
bokobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 monsieur en direct ndeko ndomele botale aza awa akoyanola bino ndeko ndomele tezo ba ke biloko mokili eza na tina te to welela nano roye mona ki bokoni ça complot contre Bayindo, complot très bien installé, complot très bien programmé, très bien programmé. Impérialiste baza autoro ya pauvreté ezeko zingela Felika. Bakonzi ya Bayindo te. Bakonzi ya Bayindo te, bakonzi ya Bayindo bazeko subir kaka. Bakonzi ya Bayindo bazeko subir kaka. Président Félix Tshisekedi tango afandi wana makambo mosusu ayebaki te tango azalaki na opposition asituki nango tango akomi. Akuti loposo pembe a installa. Aye komona ke aze président soko pe naloba sima ya bato moko. Oyo baba sala mibeko na bango ore ya boye ko simba te pétrole ya mwanda ba oyo na ba solongo bako bénéficier nango te eze bato liboso bako bénéficier nango eze perenko wana oyebi ba eze banani eze impérialiste ba ye na mboka na bino pétrole na bino komi ya bango ndeko tambi États-Unis atambola kana deux principes. États-Unis, premier principe, sécurité des États-Unis. Deuxième principe, d'intérêt, il y a États-Unis. Guerre en Afghanistan, na Irak, va dépenser au moins 1000 milliards de dollars pour effacer les dirigeants wana pour bango falaki bentere na bango ya pétrole et ko bakozala. Donc ce ko bato basala niveau ya ko miser paquet ya ndenge wana plus ou moins 1000 milliards de dollars pour kaka bentere ki mabangote. Bato wana comprendre le niveau bali. Comprendre le niveau bali ba mobiliser combien na complicité na autant pour ba déstabiliser Libye. Basala kayango partout. Pauvreté en Afrique, ils étaient président Kabila, ils étaient président Félix Tshisekedi. Président Félix Tshisekedi a causé la paix kaka victime loko la président Kabila. Lobi bato bako finga ye. Wana na yebisi bino ze prophétie et ze réalité ya terrain. Après 5 ans peuple a koyina. Mais bako yinaye, pour si bako mi ko yinaye. Azeko ko maîtriser dollar te. Azeko ko maîtriser ba prix ya madesu te. Et ze mutambu. Lo poso pembe motati ya kabango. Wana poso établi batila ba bongisa za nango. Mais basé bato te. Basé bato. Souci ya population na ezali. Mais basé bato batambola kana nzila basé ko mona peuple na bango. Moto moso ateka kaka be makasu. Il faut vivre, il faut tangisa bana. Moto moso ateka kabe boudin, il faut vivre, il faut tangisa bana. Nzokande na réalité tata keli likolo na se. République démocratique ya Congo to pa Félix ezama bele na biso. Lopango na biso tata na biso apesa biso. Lopango ya Congo na biso nzala panda na kiteleki namu. Soko bateki nzete. Biso yonso te tokozala sika ba kotekela nzete. Soko bateki ba minéraux, biso yonso tokozala te. Topona ba kulutu. Oyo bakozala ba témoin esika baze koteka biloko na biso ya papa na biso. Bango en revanche faut basala nini? Faut ba assurer survie na biso. La biso baleki. Faut ba assurer bomo ina biso baleki na bango. Petit peuple. Ba ya na biso nani ba politicien. Bato baze ba yebi coltan esika koteka malaka diamant cobalt eloko boy. Bango bakosala nini pa na biso? Ko assurer biso vie, sécurité. Donc tango yo bamona ka pe bato wana moto afifaka be po teka kasala ka bambanza kamundele ayaka na chambre froide moko di mbanzi wana soke tekami akanisi akolia ndenge nini bango pe baze bato ero moko ba revenir na conscience mais bakuti ba cahier de charge au monde la sala po nini lelo baze ko prôner kaka be divorce mais ba congolais pe baze kidiba baze ko appuyer na les deux familles. Otali kota FCC basé ko appuyer, otali kota cash basé ko appuyer. Motambo. Mais na 60 basala ki amote. Bakaboli mutakasa. Oyo lelo tika motema mabe na Congo Central mobimba. Balingaka Mutalumumba te. Mais babosani ke mondele injecté kaka. Yaya kaka na virus. Atika ke. Résultat binonde bokomona. Bandeko balandi, bandeko bakolandaka politique, pauvreté ya bamboka ya Felika. Mais bon meka pe ko tambola te, bozala na Angola. Ezala kaka système ya bonne année ya ne passé kutu bien. Angola sika ba komo loba, bango ba benga ka zedwa.
na tango ya Edouard dos Santos kutu nde malamu azonga kutu balobaki tata wana vieillir akende bilenge bakota na pouvoir mais lelo na Angola bamonaka lisu elongi ya dollar te bandeko boni batiki Angola bajongi yawo bakomonaka lisu dollar te vie ekomi très difficile na Congo Brazza bachange badirigeant boni na Côte d'Ivoire récemment bamonaki yawo na etumba ya Laurent Gbagbo na Alassane Ouattara Gambie pezaki Gambie mais bato bazé komona yango bamboka wana bakisini bato bakanisaka soko ke na Afrique du Sud nde etongama sika mondela fandi kenda na ba village na bango mosusu ko ka mawa Soweto ba ville mawa babendaka courant na bambu na balekisa kaka basinga kaka badede nioyo awa babendela ka courant Afrique noire yonso photocopie bafulu ndenge moko installé programmé par l'homme blanc loposo pembe pauvreté ya baindo ezema kambo uti kala pe kangami toyaki na charte de l'impérialisme était tokolikia soko tokoyambala ya sima tokotanga charte de l'impérialisme bokomona ke même ba dirigeant na biso basé coincé alors pour basala un peu libéré faut peuple conscient mais balingi peut-être peuple en la conscient taka mondele bose ko benga investisseur soko ba yena mboka ba ko sala ba usine et sala sododo mais investisseur ba ko sala nini masanga ya kwiti ba yeko sala nini ba yeko sala ba boîte de nuit peuple ya zeko luka conscience peuple ya zeko luka éveil ba ko ki ba tiele masanga mais c'est supongi ba financer musique ba yeko bakisa donc oyo loposo pembe ba zeko ko ba ko chapa na biso l'opium du peuple ba yeko tiela bato valium yango tolobi pona ko sukisa bandeko balandi bolandaka manaka oyo sans parti pris sans tendance boye baké pauvreté ya Felika est très bien contrôlée, très bien surveillée et dérapétée. Yango pose comme un système moko yango kangi bilenge yonso ya Felika. Ba indo pe basé na mikili ya poto basé victime kaka ya même système. Okomona moindo partout azalaka. Pona ye manger, baiser et boire. Partout oya Coca-Cola aya fandi na plateau. Oya Coca-Cola aya fandi na plateau ba téléspectateurs bozo me penza bozo maki penza belé na ngongo ya kolanda biso émission éveil ya conscience. Masolo na biso mokolo maleza ki pona nini baindo bakoma babola pourquoi les Africains sont-ils devenus pauvres? Si j'ai étant de Zangonga te promettre bino botika la brancher chaque lundi na 22h puis chaque vendredi na 11h on a la télévision puis chaque mercredi na ngonga 21h puis chaque vendredi na ngonga 22h on a na FM aux 89.0 émission baindo to tellement to juste exploiter ba sujet to continuer na ngo tata maman me ko interpeller biso botala mokonzi ya bangunza photo oyo fumukusu kia muzana pana na kola mayaye na yango biso toyeba ke mosala nzambe fozala mutoza na Bible na Coran awa na mate fumukusu ekomi na mutu atongaka ndako ndeko ndomela démontrer yango soki asongi ndako te bana nzambe bakokufa libanda mutu asalaka mutuka soki asali mutuka te bana nzambe bakotambola makolo bakokufa bango nyonso baza basali ya nzambe bazolimbola botali image wana bayeki kosenga bayindo pardon oyo pasteur ngala sipasala makasi bayindo bayiba na makambo te kasi grâce ya fumukusu mokonzi ya bangunza na bayo azokamba na bona religion africaine ndakisa bangunza nzomoso bangunza mingela bangunza lutete bangunza kanza longo pena bande kondombele ne bayo ezobima botika la branche na ya TVC tindela biso mituna na niveau ya Facebook toko koma yango nde kondombele na émission koya toko ya no labino soko za na poso kota na contact na fumukusu benga ba numéro eza affiché wana ba kopesa numéro ya fumukusu kota na contact na ye so lingo tikela nga mituna na Facebook Tambi Koka na WhatsApp 082 319 22 25 082 319 22 25 ndiko ndombele na mwana mbango bela ba téléspectateurs ba senga na numéro na bino soko yiko pesa bango lilo ba soka ngona poto kabani na bandeko ye balingi ba jwa biso ba bengi biso na plus 243 89 86 222 07 plus 243 89 86 222 07 wanande ba jwa biso po ya mituna na matondo mingi na cadrage tozalaki na ndeko na biso pyramide pe na réalisation tozalaki na ndeko na biso 9 lumière kimia nzambe ezala bino tokuta na poso ezali boye